Bato moko baza koloba, toloba radio Tshangu to télévision Tshangu oyo wapi Fabien Kiswanuswa, soki Kiswanuka, yo oza na mbongo te, ozozwa mbongo na Katumbi, ozosala biloko wana. Alors je vous dis, bandeko na ngai oyo wapi bozali irrité na makambo ya Dokolo, yaka tosala. Kuswanuka aboyaka. Alors tous les Congolais, lokola tozalaka bakidiba, tobandi kolanda, azosenga biso mbongo ya studio. Yo osenga mbongo ya studio ndenge nini? Mpo yo ozozwa mbongo na Moïse Katumbi, yo oza na mbongo te, Kuswanuka. Ela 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 ela. Kaka mpona kolanda. Babisite ya kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Po bolantaka bomoko ya mboka. Ela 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 ela. Bomoko ya mboka. Zibeka MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano. Matondo, matondo bana Kongo bisika nyonso bino bozali. Oyo ezali ya solo mpenza mama na bino wa ndiwa, mamu wa mushinu mukwabu, mama Kongo wa bakulu. Ya solo mpenza bisika bino bozali, mbote na bino banso bisika bozwami. Oyo ezali na bozala na Kongo, Angola, wapi epai na Mbanza Kongo, na Makela do Zombo, na Wiji, na Kibokolo, na Luanda, na Bengela. Napesi bino nyonso bayenge yenge yenge na bino na kati wapi na Kongo Diafua, kuna na Nzinzi, kuna na Luanda. Napesi bino mbote wapi epai Mbuta Pwati, nazali kozela yo na motema mobimba, bakesa baza na posa na yo. Ya solo mpenza nazongi mpenza wapi na Mpumbu, kuna epai bino nyonso bozali bamakesa, makesa ti, makesa ti, makesa ti, tia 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 tia, ingeta bisika nyonso bino bozwami bamakesa, abena Kongo, bana Kongo. Ya solo mpenza Dudu nasila moni okomi branche, esengo mingi ya koyoka yo mpe ya komona yo. Bino nyonso epai bakombata na bakombata te bozwami na États-Unis, Marlove, ya solo mpenza yo oza koningisa na kati ya diaspora, bayenge na yo, bayenge na bino baso na États-Unis na d'Amérique, na kuna na Indiane, bino nyonso bayenge na ndeko na ngai Maza Kongo kuna na Australie, nabosani bino te na kati si mpenza na kati ya diaspora na Europe, bino nyonso kuna na France bozwa bayenge, na Allemagne bozwa bayenge, epai wapi ba Amazone ya ne Mwanda Semi batondi kotonda mpenza, bozwa bayenge bino nyonso. Ya solo nazongi wapi na Angleterre na UK, sinzili monene mpenza, matondo yo ozalaka branche, bozwa bayenge bino nyonso. Nakei wapi lisusu mbangu na Scandinavie, epai wapi gundi ya makambo ezali, bozwa bayenge bino nyonso na Finlande, na Danemark, na Norvège, bozwa bayenge bino nyonso bwa epai wapi capitale ya Scandinavie na Suède, Sweden, bozwa mbote bino baso. Ya solo mpenza nabosani te bandeko na ngai baso bisika bino bozali, bakombata na bakombatante. Oyo ezali mama Kongo wa bakulu, mama wandiwa, mamu wa mushinu mukwabu, mama Kongo mokolo makambo. Matondo, matondo bandeko na ngai, toyokana mwa kala mpenza. Napesi bino bayenge yenge yenge wapi epai abari, epai mosusu nalobi betwabo, epai mosusu nalobi mudialo, epai mosusu nalobi njaoye amujambo. Bino boyebi bino nyonso. Tokobanda liboso tobanda manaka na biso ya mokolo mwa lelo oyo tokolobela mingi ezali tolinga toyeba ne Mwanda Semi. Ne Mwanda Semi azali nani? Me tokokende liboso koloba makambo oyo ezali koleka nano mikolo oyo. Ezali liboso likambo ya feti ya ya Vita Kipa oyo wapi tokoki kokende te. Okei mama wa ndiwa matono mingi kongolo chikangu meto ao tokende wapi epai ya ye Vita Kipa soki azali nani mpo ozoloba mama wa ndiwa me oyebi mama oyo ayaki liboso na ye te. Biso ozomimona lelo, kasi bao bayaki liboso na biso bazalaki. Feti na ye ezali na France na mois de juillet. Yo ozomibenga combattant, olingi obundela mboka, ozobundela Congo, mais il faut oyeba ntina ya Congo, bakolo Congo, bana Congo, balingi ya Congo, RCK. Mama wa ndiwa, ntango tozwaki likambo liboso mpo toloba makambo ya Congo, matondo Jojo Masimo, matondo mingi. Mama wa ndiwa alobaki na bino tolanda motolu te, tomata kasi tolanda banda makolo ti tomata likolo. Elingi oloba ete tolanda baye ya Vita Kipa, la femme, mwana mwasi elenge oyo na ngonga na biso azalaki mwana moke, akokaki kobunda te na age oyo biso komi na yango, mais abundelaki Congo mpo tozala lelo lokola tozali lelo. Matondo mbuta na nga Bazaiba, nayoka yo kala me nasepeli komona yo lelo ndenge okoteli biso. Matondo mama. Ya Vita Kipa, une fille, mpo ntango azalaki fille forte na bamakasi nyonso, namonaka ye lokola yaya mozolo na biso, atelemi na kekete, azali kobundela mboka. Tolobaki bamindele bazwaki ete me lokola bayaka na promesse ya na vie spirituelle, fala zonga ndenge nani ba italien bazwaki bazoba kaka ya biso ba congolais mpo na kotumba ye na moto. Matondo mbuta na ngai Omalu Lufer, matondo mingi te matabu eboma yenge mbuta na ngai. Alors bazwaki ye, batumbaki ye na moto oyo wapi ezali pasi mingi mpo na biso, kasi commémoration na ye ete tozali na ye, tokozala ye le 7 na France. Feti ya kafu kafu ekozala. Yo lobi olingi olibere Congo, il faut oyeba ntina ya Congo, mpo soki oyebi ntina ya Congo te, okolibere Congo te. Alors tokozala na ye mokolo wana le 7, 7e mois 2018. Na yango nakanisi bomoko ya mboka lelo mama Ndio aza kotina bomoko ya mboka, akotindela biso basinga oyo to numero oyo ebandi na 68 40 29 491 plus 33, ezali 0033 68 40 29 491 to 0033 76 97 178 31 to 666 53 94 87. Oyo wapi na bomoko ya mboka ezali koleka. Olobi o tike ezali te, luka tike na yo ngonga oyo toza nano na mwa ya pasi. Bino bana France ba combattant bozali koyoka ngai, bakolo Congo, tolingi Congo, toponi Congo. Matondo mingi alanga mbondo kolo makambo, matondo mingi na yo kola ozali na biso elongo. Tolanda makambo ya yaya Vita Kipa. Matondo bandeko, poso ekoya nakanisi na bomoko ya mboka na mama wa ndiwa tokolanda lisusu, tokozala na mbuta na biso oyo wapi azali un combattant, moko ya bakombata na kati ya Scandinavie, oyo azali ayebi makambo oke soki tolandi bo tokokweya, kasi tokolanda ye. Bufokol Chiyoyo akozala na biso poso ya nsima mpona kosolola na biso, mpo azali moto ya mobundeli, azali moko azalaka kala na UDPS, mais alongwa na UDPS, akoma na nzela oyo amoni ete tokolanda mpo tolonga, oyo abundelaka Kongo butu na moi, oyo abebisi nyonso, atiki nyonso na mokili. Tozala na ye. Na poso oyo ezali koya, mofokol ti oyo oyo akobenga, tokozala na ye na kati na studio na biso ya Bomoko ya Mboka. To ezali na collaboration avec biso na biso na mama Wandiwa Mamu wa Mushini Mukwabu na poso ezali koya. Matondo mingi Samba Kulwaku, matondo mingi mbuta na ngai Vani Susa, matondo mingi Malove, toza elongo ya solo. Bandeko, tokolanda makambo, totala serie ya bomoto, totala bomoko ya bomoto, totala bato bazali kosakana na biso. Bandeko, ya bato moko baza koloba, toloba radio Changu to television Changu oyo wapi Fabien Kiswanuswa, soki Kiswanuka, soki asa mona ngai malamu, ayebi malamu Fabien Kuswanusa, Kuswanuka, soki Kuswanuka oyo wapi biso tolukaki ye. Ngai personnellement nalukaki mingi ntango tobandaki kotambola, tozali kolela, tozali komona pasi. Ndeko yaka tosala, totelemisa Congo, topesa baémission. Yo ozali na collaboration parce que ye moko ayebisanga na antenne A, yaka tosala. Kuswanuka aboyaka, kasi Kuswanuka ntango azwi cope na ye na radio to banani kombo na ye nani, Katumbi, akomi kovutuka. Alors tous les Congolais, lokola tozalaka bakidiba, tobandi kolanda. Azosenga biso mbongo ya studio. Yo osenga mbongo ya studio ndenge nini? Mpo yo ozozwa mbongo na Moïse Katumbi, yo oza na mbongo te. Kuswanika, yo oza na mbongo te, ozozwa mbongo na Katumbi, ozosala biloko wana. Alors je vous dis, bandeko na ngai oyo wapi bozali irrité na makambo ya Dokolo, ndenge Dokolo alobi, afingi ne Mwanda Semi. Omoni, moto soki alingi mpenza nzela etambola na moment oyo ko na moment oyo, ndeko na ngai, tous les combattants ozomona aza kofinga ne Mwanda Semi, tous les combattants ozomona azofinga Ngbanda. Ata Ngbanda, moto akotekela minduki azali te, moto akotekela Ngbanda minduki azali te. Mpo na nini? Eza nde badias mundele, ye moto abomi makambo ya minduki. Mundele nde azosala makambo ya minduki, akotekela Ngbanda te. Me moto aza kofinga Ngbanda, Ngbanda aobunda mpo na mboka. Moto abaluki afingi ne Mwana Semi, yeba, sosola, baza fo bato. Tala nsima na ye, nani aza na nsima? Lokola Kuswanisa, soki Fabien Kuswanika asali biloko na ye. Alors Congolais opesa 10 euro, 10 euro, mais vous êtes malade ou boza bakokoso na mitu na bino? Eloko nini eza na nsima? Soki bino boyebi yango te, ntango biso omona pasi awa te. Bacongolais, totika baje wana, totika, tososola, tososola. Ezali mama na bino moto alobi, nazoloba bango na pasi ya bomama nyonso ezouta na motema na ngai. Tobe toza maladi na mutu, toza na kpokoso kwa mondele amona biso ke toza na kpokoso na mutu. Topesa 10 euro, mais oyo azozwa epai ya Katumbi ekoki te. Ntango nani oyo kombo na ye nani, Dokolo, mwana ya Dokolo azalaki wapi na ta nyonso oyo Congolais aza komona pasi? Il est un Congolais na mama ya mundele, mpo papa azalaki businessman, akolinga mwasi nyonso alingi, baboti ye. Azalaki wapi ntango Congo eza kosouffrir? Dokolo azalaki wapi? Mundele ake kobimisa ye, alobi yaka. Mais Dokolo aoze kokoloba epa banoko na ye, epa banankasi na ye, banoko ne na Danemark. Atelema, avutuka lokola aza kosakana ne Mwana Semi. Dokolo asala yango, me Dokolo akosala yango te, mpo amoni ke akokoka te na mindele. Ozomona, donc il faut sala bambedre, il faut aleka sikoyo na baradio ntangu, na batelevizio ntangu, parce que qui dit ntangu, Fabien Kuswanika, azali Moïse Katumbi, Fabien Kuswanuka, bato wana omoni aligné na bango wana, ye Félix Tshisekedi. Monde entier bazali koluka ezali Ne Muanda Nsemi, mais ye a prefere akende na badokolo, a ignore Ne Muanda Nsemi oyo papa na ye azalaki kofinancer Bundu ya Congo, azalaki kosala tout mpo makambo ba-africain batelema to Bukongo etelema, mais mwana oyo ya moke oyo aye yaye kobafue yango. Yo nani? Dokolo azali nani? Bocomprendre kaka te. Ndeko na ngai azalaki wapi? Tout le temps tomoni mpasi na Congo, Dokolo azalaki wapi? Tout le temps tomoni mpasi na Congo, Moïse Katumbi azalaki wapi? Tout le temps tomoni mpasi na Congo, Félix Tshisekedi azalaki wapi? À tel point nakoyebisa bino bandeko, soki bolingi te, mama andi oyo azoloba, fumu papa Tshisekedi azwi bokonzi te, bolala pongi ya babebe. Nga na yo tozalaki na Belgique, toza kotambola, tozomona pasi. Ndeko na nga Tabu Eboma, namoni ozali na ngai, babuki yo mino na mindele mpo na kobundela Congo. Bakangi biso, babetanga mama wa ndiwa, babeti ngai na kati ya kasho na marche ya Arma Tungulu. Nalobi mpo ndeko na ngai Tabu Eboma ozali matondo mingi, koko aluozi matondo mingi, Estime Bukamboka, Estime Bukalembo Samakulu, namoni yo, matondo. Tomoni pasi, babeti biso, banyokoli biso. Tabu Eboma, mino na yo elongwa mpona kobundela mboka. Nayebi oza na souci ya mboka, kasi bato wana baza na biso elongo? Baza na biso te, bazali na biso te. Donc toloba ke soki olingi mpenza ya solo nabundela mboka, bato oyo ya mayele bazolanda nde Mwana Semoka. Bato ebele babi hey! Bavero Mulumba te, Bavero Mulumba azali wana, azoyoka nga. Soki akoyoka ngai, abanda kobundisa ngai na radio Lobiko ti abanda kobundisa biso. Mais lelo naye komona ete Vero Mulumba alandi, aza na posa mpenza kolibérer Congo, mais akomona biso kaka bato ya liboma. Lelo azonga na nzela, azonga na nzela. Alors ndeko na ngai, badokolo babeki obimisa bango soki wapi, nulle part, mpo ya kobundisa nde Mwana Nsemi. Bandeko, bozala irrité te, tokomona ebele, tozwi ebele. Bo toleki wana, tokokangama na likambo ya Dokolo te, parce qu'on comprend déjà nani qui est Dokolo, qui est Fabien Kuswanisa. Bino moto oza kolinga opesa badiero, yo ozopesa mama andi badiero, ozopesanga na besoin mbongo na yo te. Nga mbongo na ngai bakulu bapesaka, opesa ye 10 euro mpo asala televizio na ye. Mais oyo Katumbi apesaka yo, akotisaka ye na tiobo, yo oyebi yango. Adose ko dose, bozala kidiba te, bacongolais. Bon, soki babio balatisa bino bastring, yo alatisaka mibali bastring, mais na olatisa yo string te. Mpo wani? Mpo wana niveau ya bastring kua, wana niveau moko ya se. Toleki, ndeko na ngai, tokei na makambo eza kobundisa biso. Ntango toza komona mpasi, bajournaliste oyo batelemaki na ntango wana, na ntango ya mpasi, Roger Bongose aza journaliste, atelemaki. Sheikh Fita atelemaki. Fredi Mulongo atelemaki. Ozomona Wechi oyo ta Wechi ko Wechi azalaki na biso, nabosani te. Alimi ya Mongala azalaki na biso elongo. Tozobunda na bango, bamosusu baya kocomprendre, mais tozobunda, tozokende na bango elongo. Fredi Kiswanisa azalaki kobombana na nsima, mpo ngai moko nasenga ye aide, aboyi na ye. Nasenga ye aide, aboyi à deux reprises, aboya. Yango wana, bandeko na nga, botala ntango ozwi bato bako bitumba, azobundela mpo na mbongo to mpo na mboka? Mpo eza na bato ebele bazobundela mpo na mboka, non mpo na mbongo. Matondo Kaluchi Mukwaya, matondo ndeko na ngai. Tozali kokende, tokomi sikoyo na makambo ezali koleka na biso na kati ya diaspora. Tozali na. Somo mingi kozala ete ba Congolais bozana toza na kidiba, toza na un dangereux qui est parmi nous. Oyo alobi azali kobundela mboka, oyo ba combattants tozali kidiba. Matondo mingi na bandeko bokende kotelemela un général oyo asisi koboma biso na Congo, aye kotonga ndako na Europe. Tshibangu, matondo mingi na bino lokola bana Belgique, tous les combattants ya Belgique na oyo bosalaki mpona un aventurier zambien aye koboma biso. Na bemission ya liboso nalobaki nakopesa ye lupemba te, akende atanga komona epambapamba. Toye lisusu na mosusu azali alingi abundisa, azobundisa biso sikoyo, aza na fonction ya Bundu dia Mayala. Bundu dia Mayala elingi koloba nini? Ezali oyo bakombata oyo basosoli baza kobenga bamakesa, bato bazobundela mboka na motema mobimba. Un papa aye awa na diaspora, azali directeur ya bureau politique ya Bundu dia Mayala. Basomba ye na ANR, azalaki na UDPS autant d'années kuna, esimbi ye te, aye kokóma na Bundu dia Congo, amoni eti poubelle nde ezali Bundu dia Mayala. Akomi na Bundu ya Congo te, bolimbisi, Bundu dia Mayala, amoni eza poubelle, nakokota lokola na mokongo, nakokota ndenge nalingi, nabimi nde nalingi. Mais abosani ete na Bundu dia Mayala, na Bundu dia Congo, bazali oyo bazali wapi? Bato ya mpeve basaka na molimo. Esimbi ye te, akomi mokanda na Congo, ce qui est grave. Matondo Njile, matondo mingi Njile, matondo na yo. Akomi mokanda na Congo, ayebisi na gouvernement ete bakongolais mpona Bundu dia Mayala basala coordination oyo wapi ezali kosala makambo ya kimia, kotambola na kimia. Bino boyebi ete Bundu dia Congo babundaka na binduki te, babundaka na metal te, à tel point kokota na zikwa ya Bundu dia Congo okomona bango na minduki te. Mais tata wana akomi mokanda na gouvernement, alobi bato ya Bundu dia Congo tozali kozela mpo na nini tata wana abandaki kobundisa bato, tozoyeba ntina te. Yo ozali directeur ya bureau politique, mpo na nini kobundisa bato ya coordination? Yo ozali directeur ya politique, ya bureau politique, ata kutu yo moko, yo oza médecin, yo kaka infirmier, yo kaka réceptionniste. Il faut kokabola métier na mosala na mosala na mosala na yango. Yo réceptionniste ozwi moto okoti epai infirmier, infirmier otala bi oyo ekoki na ngai te, niveau na ngai te, nakotina okei epai médecin boye, cardiologue to gynécologue to boye. Ye alingi azwa nyonso, akombine, azwi bacombattant, akotisi bango na biloko na ye oyo wapi baza kosala na ANR. Toza komona bato bazali kofinga, on n'a pas compris, tozali kocomprendre te. Maintenant on a compris, na kati ya Bundu dia Bayala oyo wapi masolo ezowuta na Congo, tata wana azali na kati na biso ba diaspora, ba combattant, on a un danger parmi nous. Aye kosala ke ba combattant bazali kosala minduki mpo aboma Kanambe. Vous imaginez, yo moto olingi to libérer, est-ce que aza na posa kolibere mboka to aza na posa aboma biso? Combattant, on a un danger parmi nous. Tata wana aza na Belgique, aza na Belgique mpo biso bolimbisi bandeko, mama Wandiwa aza kesa to akomi kesa mpo na nini? Nga naza na posa libération ya moto moyindo, na posa moto moyindo azongela moto na ye, naza na posa Congo ezala libéré. Ntango nabundelaka Congo, nabundelaka na motema mobimba. Alors tata wana atosi na ye te, akoya anome banomination. Yo ozalaka na Congo ya konome bato na Europe, yo nani? Yo moni na UDPS okoki te, tata osali 30 ans na UDPS. Okoki te bandeko, bientôt na diaspora, mokanda oyo tata oyo atindaki na gouvernement aza kofunda biso ba congolais na diaspora, ekoleka na internet to tokotanga yango mbala nsima, bino nyonso bomona. Aza na respect na biso te, aza na besoin ya Kanambe atikala na Congo. Toyebi mbongo bafuti ye te, toyebi mosala na ye te, azwi sikoyo banzeneneke na ye, mwa bato ne ya mike mike, mwa bambwa. Parce que nous na Bundu dia Congo, je vous dis, hein, biso oza bana nkosi. Ntango ozali moto ya kosi, okende na kosi. Yango wana bandeko, tokomprenaki conflit na ye te, azotinda bato bafinga bamama na diaspora. Ntango tobanda bitumba ya 10 ans passé, bafinga tolemba. Ntango bitumba ekee na suka, ye azotinda bato bafinga bambwa, mpe bato baresonaka malamu te, bakomi kofinga. Eza mabe, pasi mingi. Kasi tozokende na makambo ya ne mwana semi na studio. Soki moyen kozala, bokotia biso na loyembo. Nga namela nano mwa mai moke, botia biso na loyembo bomoko ya mboka, malobo mboka yo matondo. Matondo mingi, matondo mingi na studio kuna ya solo mpenza. Tokei ya solo. Pablo Sabiti, esengo mingi oyo komona yo na kati ya manaka ya lelo na bomoko ya mboka. Matondo bandeko bana Kongo, babe na Kongo, tozali kokende na manaka na biso. Tokoloba. C'était à 100%. Matondo, matondo mama na ngai, mbuta na ngai Mary Uma Kama ne bakala, matondo mingi ya solo. Bandeko, tozali kokende Mwanda Semi to ne Mwanda Semi azali nani? Ndeko na ngai combattant, ndeko na ngai combattant, yoka ngai malamu. Tokolingi koyoka ngai te, fanda na yo. Soki olingi koyoka ngai, tofandi mpo kobunda, ozoganga, osala eloko te. Yo osala nini? Osala eloko te, wana eloko osala te. Bato oyo bazali kobundisa biso, bango wana basaka minduki. Bango wana batekaka minduki, bango wana bakabolaka minduki. Mais yo ozali na moto azali na kati ya mabele na yo, boza na moto opposant nini aza na Congo? Nazalaki émission mbaleleki, balobi yo oza kofinga ba opposant. Quel opposant? Soki ezali nde Mwanda Nsemi te, nani opposant mosusu azali? Nani mosusu azali, ndeko na ngai? Ne Mwanda Nsemi aza moko. Bandeko, bokoki koimagine eloko nini ekangi biso bakulu, bakoko? Bakoko botia, bolobi basambelaka bakoko. Koko ezali yo na ngai, mpo lobi ngai na yo tokóma bakoko, tokomi mikolo, tokomi kofula bana na biso. Ne Mwanda Nsemi azali la seule personne moko na kati ya bato oyo mokili mobimba eza koluka elia. Tata wana akomi mokolo lokola ngai na yo, tokokende lobi, mpo abandaki koloba na bamakesa oyo bazalaki pembeni na ye. Alobi: "Naza nao na bino mwa mikolo, mikolo mosusu ngai nakozala lisusu na bino te. Ntango mosusu mpe ngai mama Andi wana kozwa tan te namona Ne Mwanda Nsemi, mpo nano namona ye na bomoto boye te. Nalanda bavideo na ye, nalandi makambo azoloba, na mi se retrouve na bio oyo ngai nalingaka yango. Tato azoloba, tato akomi mokolo. Bandeko, balakisa bino nini? Tato oyo nalobi na bataillon militaire 5 armée, 5 armée ya monde bayeli ye, sans compter ya mindele, mpo mindele babombanaka. Sengi armée baye kobundisa Ne Mwanda Nsemi na kati ya mabele ya Congo na Kisasa. So tolobi bataillon, tolobi bataillon, tolobi armée. Armée etondi na Congo mpo ebundisa moto moko. Ye azalaki na kumba na ye to na ndako na ye, bazalaki boni? Bazalaki boni? Bamakesa to mikengi oyo boza koyoka, mikengi bazalaki boni mpo abunda na basoda wana 5 armée, bataillon moko ka 5 armée? Toyebi te bazalaki na combien de bataillon na kati ya armée. Bolimbisi, na kati ya armée moko bazalaki na combien de bataillon? Parce que bataillon moko ezocompte 600 personnes, soki batie extra ekokoma 800, 700. Soki nalobi mabe, ndeko na ngai, bino bato basoda, bakomando oyo ngai nayebi, oyo toza na bino elongo, bokorige ngai soki nalobi mabe. Mbuta na ngai Mbumba, oyebi masolo yango. Bataillon moko eza na 600 personnes, soki babakisi ekoma 800. Botuna bainstructeur ya Kotakoli, bakoyebisa bino. Donc totondi wana, armée ezali 5 armée, bataillon te, mais 5 armée. Bayaki boni? Babundisi bamakesa, monde entier elobi, ntina baaméricain batia yango na babiloko na bango. Elingi oloba ete ezalaki somo. Ndeko na ngai, tozolinga Kongo ebonga to tozolinga tosala modèle ya Fabien Kiswanisa, namona danze, nabima na televizio, nasala boye, nalia? Olia nini? Mpo ntango balei yo, bakoko ya Michael Jackson basila na Congo, bateka biso, babimi, bakoko na bango baketi, bango bake kobima. Eloko nini esalema? Akokufa, akokufa. Bato bazoteka Kongo lelo oyo, bakimbuta ata akimisi mwana ne libanda, baboshabe ata akimisi bana ne na Belgique, me suka na bango nini? Liwa. Baofanda te. Matondo mama nanga Lusungama, matondo ne bakala. Bakofanda te mpo bakosila, bakosila na ngonga na bango. Tokokende. Bandeko, opesi ngonga nano na Bundu dia Kongo. Yoka bato ya Bundu dia Kongo balelaka kaka dilo dia ndombe eza ya vima, makila ya bato moindo eza ya pamba, baza kolela. Baza kolela, balelaka kaka. Osi opesa ngonga okende koyoka bango, odiabolize bango kaka te. Bato oyo basambelaka Kimbangu, yo moto okenda na Israel, okoki kozwa libanga to drapeau ye na yango na Congo, mais Israeli aye epa na yo, ayibi mabele ake na yango, ayibi libanga ake na yango, ake koteka bongi. Yo kufa na souffrance, ozela bokonzi ya likolo. Yango wana ndeko na ngai, sengi arme oyo elandi ne Mwana Semi bakoki te. Bokomituna te mutu wana azali nani na kati ya mokili, mutu wana role na ye ezali nini na kati na biso bakongole, mutu wana ezali role na ye ezali nini na kati ya biso bato mwindu, aye mpo na nini? Tata wana na mbula na ye, mpo na nini Trump akoluka ye? Mpo na nini na Europe bazoluka ye? Mpo na nini na Afrike baafricain bazoba lokola africain bayebi na bango ntina te, baza kolanda na kokosa bino? Bagouverneur ya Afrike bazali bakamata colonisation, bafanda na yango. Mpo soki tolandi na ntango ya bakwame Nkrumah, batango ya bakenyatta, batango ya bakimbangu, ezalaki boye te. Me bato balandi bozoba. Tozosalela mindele, tozosalela Kongo te. Matondo Fredi Mulongo, matondo mingi mbuta na ngai, matondo Pati Katuku, matondo mingi mpenza ya bino ya kolanda ngai. Est-ce que tomituna baprésident oyo baza na Afrique ke bino bacongolais, par exemple ndakisa congolais, tu étais vraiment respecté en Afrique, on te respectait un peu partout là, les Africains te respectaient. Maintenant so olobi kanga congolais abi mbali bazoba yango, bango oyo babengi yo zoba. Mpo na nini bakobenga yo zoba? Mpo ozali zoba. Bamoni mpenza kobombaki bozoba no, sikoyo bamoni yo zoba, bakotosa yo te mpo ozali zoba, olakisi bozoba na yo. Un imbécile comme ça, moto lokola Kanambe ayaki na boti ya mbula, aye alobi on peut pas changer le congolais, on peut pas changer. Aye mpo ofandi président, ofandi ozoningisa moto, mais oza ya kpokoso na mutu. Yango wana kpokoso wana elanda ti biso bacombattant tomituna te. Nga nazobunda bacombattant, ne Mwanda Nsemi azali nani? Nani role nini azojoue nango na kati ya biso bato mwindu? Boyebisa ngai role nini ne Mwanda Nsemi azali na yango. Est-ce ne Mwanda Nsemi azali mutu to azali extra? To ne Mwanda Nsemi eza lokola Fumu Kimbangu? Fumu Kimbangu aye kobundela yo, oboyi ye. Yo oboyi ndeko nango, oboyi Fumu Kimbangu, ozobenga Abraham na ngonga oyo. Abraham aoyelo te. Matondo mbuta na nga Tiamuna, matondo mingi koyoka ngai. Fumu Kimbangu oyoka Abraham akoyoka yo te, Isaac akoyoka yo te, Yakob akoyoka yo te. Moto akoyoka yo na ngonga oyo ezali Fumu Kimbangu. Ntango oyo ozolelela ye, ntango oyo ozobenga ye, ye akoyoka yo. Ntango oyo okoti na connexion, il faut kokota na connexion ya bokoko na biso, bango nde bakozala na yo. Yo olobi yo bakoko basalaka eloko te, me ne Mwana Nsemi azali koko. Yo kanisi esprit ezali nini? Esprit ezali, okasi esprit ezali kaka omonaka yango te. Esprit ekozala mpe nga na ya nanga esprit na ye, nafandi na yo na mokili, tozalaka na yo, toliaka na yo, nazongi na mokili, me makambo na ngai eza lokola ya yo te. Banda tobanda kobunda bitumba, ndeko na ngai, sala bilan. Ngai naye bakombate ebele, bilongo ekomi ya kofia kuna, tokomi bamikolo, tokomi bamikolo, tosaka eloko te, tosaka eloko te. Nayebi te soki yo osali eloko mpo kosomba minduki. Moto akotekela yo minduki azali te. Russie akotekela yo te, Norvège akotekela yo te, Suède akotekela yo te, Burkina, moto akotekela yo munduki te, mpo bango baza kopie Congo, bana mposa kopie Congo, bana mposa kotekela yo minduki te. Nayebi te so ozobule ndenge nini. Alors botika biso ya badistraction ya pambapamba kua, botika biso ya distraction ya pambapamba. Bakoso na mitu na biso eleki oyela nga ba distraction ya pampa. Yo osala eloko nini na Congo? Yo nani siko osala eloko nini? Mpo kosala eloko te, koloba noka kaka, mais fula motu aza kosala mosala, eh? Fula motu aza kosala mosala. Ne Muanda Nsemi oyebi ye te ka, ah, ne mwana ye moto wana séparatiste, mais on est en train de se séparer maintenant. Tozo se séparer, bazoboma kuna na Kasai. Nani azokipe makambo wana? Nakutani na bandeko Kasai na matanga, nabi bandeko botikela ngai te, ngai nalobaka, boya tosungana. Oh, tu sais pas ce qui se passe, maladi na yo, yo nde oyebi les intellectuels illettrés. Ngai nazoloba no na lingala, tu me demandes nga en français que tu sais pas ce qui se passe. Et alors eloko nini ezoko se passer? Just close your mouth. Oza na kpokoso na mutu, ngai moma mutu na yo ndenge ezali wana, ngai naza kuna te. Yango nde Muanda Nsemi na raison, abi les intellectuels illettrés, eh? Bakasaye bobosani Kasai, bana Équateur bobosani Équateur, bakamati Ebola babwakeli bino, bobosani bana Kivu. Tolobaki yo bana Kivu, mashine eyebisanga sabiti akutoke boy, tokomi banyama. Bana Katange, Katange wana ntango bakogangela kaka babiso na biso bazobazoba, eh? Matondo Jibe Bongos, matondo bongwa, matondo mingi. Katange wana bazogangela bakata Katange, bazoganga Katange, bozoba. Tozokende nango, tozosala eloko te. Bakivuti oyo bamoni ke bango baza Baburundais, Barwandais, Baugandais oyo bakɔta na Congo, bafanda lokola batonda neti na mboka lokola Scandinavie, na Suède. Bango nde batonda kotonda, bazwa bango, baboka bango kote oyo baza kodistraire Bacongolais lokola Bacongolais bazalaka bazoba, trop zoba. Ayambaka nyonso, ata aza na kpokoso, saki araisonne, bazokosa ye, azobaluka na judo. Ta baobaluse, bakoti ye cobo, ake na ye. Alors toyeba role ya Ne Muanda Nsemi, tozala nsima Ne Muanda Nsemi. Tolobi te makambo ya élection, mpo Ne Muanda Nsemi ya makambo ya élection te. Élection eza tokosola yango mposo ezali koya na ndeko na biso Mofokole ti oyo tosola makambo ya élection. Mais ezali badistraction ya pambapamba oyo bayebi ke ya Congolais akokende. Bazoba na bazoba, bamama na batata oyo ya Congo bazokende na makambo ya élection. Vous êtes malade, bino bokende na psychiatrie, eh? Bazwi bino nyonso, bakoti bino mpo basunga bino na mitu bino. Kasi papa Tshisekedi, papa Tshisekedi azwaki bokonzi te mpo akɔtaki na baje ya bozoba. Papa Tshisekedi azalaki na Mobutu, bayaki bango nyonso bato ya monde akɔtaki na monde wana. Papa Tshisekedi atikala kozwa bokonzi na Congo te ti ake na se ya mabele. Bino moni opposant na miso ya bato, mais na tiololo aopposant te. Ye azosala makambo mindele bazoyebisa ye. Bino kanisaki azwaki élection te? Papa Tshisekedi azwaki élection, mais balongoli élection wana na 2011. Biso omona mpasi na Babelgique, ya toza kotambolaka na bapeko tolati. Tshisekedi azwi élection, mais balongoli élection wana, bi tu la ferme Tshisekedi. Donc bango mibali, bango nde balati bilamba, bino basi. Matondo mbuta na nga Ramazani, matondo asota likoko, yo nde nazalaka na yo, matondo mingi. Alors bozoba wana tozokoba na yango, tozokoba na yango ti lelo oyo. Tokokende yango ti wapi? Tokotelema te. Soki babalakisa bino bastring, oza mobali, yo yebisa ngai, yo combattant naoloba na bino. Ne Muanda Nsemi na kati ya Congo agangi, agangi, alobi non, Hippolyte Kanambe dehors. Bolobi yo te aza séparatiste, mais séparatiste tozomona ti lelo oyo séparation ezosalema kati ya Congo. Oyo aza tribal, aza tribal, alobi Bacongolais boya tosangana. Alongoli tribalisme, abwaki na tozwaki a tribal, alongoli tribalisme, abwaki, ayebi Bacongolais boya tosangana, tobengana motu. Boboyi, obie te. Baopposant bazali na Congo. Donc na osala émission semaine mikolo eleki, ndeko moko ezo kofinga bato opposant yaka na Congo, à part Ne Muanda Nsemi. À part Ne Muanda Nsemi, bozomonaki aza moto normal te. Mwana Kongo, matondo mingi. Amazone, matondo mingi. Kange Kange, matondo mingi. Wazek Ramazani, matondo. Bandeko, moto boza komona ye atelemi, alobi botobengana moto oyo eza kaka ne Mwanda Semi. Aza na soutien ya moto mo opposant moko te, soit disant ba opposant baza na Congo moko te azalaki. Moko te soutenir ne Mwanda Semi à part ba makesa ya bundu ya Congo oyo wapi baye mpona kobengana ba bozoba nyonso na kati ya Congo. Babengana kaka ba Rwandais te. Bozoba ne Mwanda Semi alingi Soki yo bapesi yo mbongo otonga balabala, tonga balabala. Soki bapesi yo mbongo osala ba tuyau ya mai, esala tuyau ya mai. Alingi moyibi te. Eloko ye alingi mboka ebonga, mais mundele alingi bongo te. Nani asali mundele? Ntango mundele alobi, ntango ye Kanambe atelemi alobi na bino, on peut pas changer le Congolais. Maladi na ye. Ayebi ke ba mindele mutu batieli ye bato nyonso ya Mobutu ya miyibi, batata wana baye kosala ba biloko na bango po Congo ebonga te. Belge alingi Congo ebonga te, ba Européen balingi Congo ebonga te, ba Américain balingi Congo ebonga te. Mais yo ozozela bango basalela yo, mais yo mokoni yo kosalela bango. Hein? Mokoni yo kosalela bango. Alors bazomona yo bazoba, bazomona yo tene, ozali zoba ya bazoba. Bandeko na ngai, tozosisa énergie na biso, tozosisa maloba na biso koloba tango nyonso, tozobela ba Congolais telema, debout Congolais, Congolais telema, kokasa te Congolais oyo dokolo akoyela yo, oh, Congolais telema, ye dokolo aye lelo oyo. Biso bana kokanga Congolais na ba avant 2000 ans ekota. Avant 2000 ans togangaki Congolais telema. Alors distraction ya biso bana Congo, bomoni toza na moto mosusu te, apa ne Mwana Se. Ne Mwana Se balingi otelema, akosenga minduki te epai moko te, akopesa yo minduki yango wana. Omoni ke banini ba biloko mosusu alingi kolakisa biso te, mpo bandika oyo tonga tokende yango na bozoba. Batata lokwa tato aya koteka biso na diaspora boye, bientôt bokoyeba kombo na ye, azali na ye ba écrit eza koleka. Tata wana aza na Belgique, oyo aza kokomake biso tolingi toboma Kanambe, biso ba combattant toza koteka ba mindu, tolingi tosoba minduki toboma. Atie danger na bato ya Bundu ya Congo, danger na bato ya Bundu ya Congo na Congo kuna oyo wapi ba makesa babundaka na esprit, atie bango danger na mosuni, bakanga bango. Bientôt boyebi condamnation ya mort eza na ba Congo. Ba makesa chaque mercredi na Congo basambaka. Soki nalobi mabe bo corriger ngai, Mama de Kingston, matondo mingi, bo corriger ngai. Ba makesa chaque samedi, chaque mercredi basambaka na Congo mpona batata lokola bango kokoma mikanda, atie kombo na yo. So oza combattant, ozali na kati. Tata wana aza na Belgique, bientôt bokoyeba kombo na ye. Soko bolanda ba radio mosusu ya bozoba ezali awa, bakotanga bakombo na biso ntango nyonso. Me nakosunga, nasungaki bango na video eleki na batata. Yo oloba anere, olobi anere ya 2000 soki 18. Mama Andi azalaka na anere déjà 2006, afanda na ye kuna na anere. Bato anere bayebi nga, mwa banyama wana ya anere, mwa batata moko boye mabumu eza akonda libumu, hein? Bafutaka ye te, mais azoluka alia bato bazobundela mboka. Batata anere, bino na okebisa, mboka eza ya yo, mboka ezali ya yo, mopaya kokende. Kasi Tabule ayaki te, ayembaka, mais abosaki ayembaka yango. Mopaya auti mosika na mboka, asimbi libabe na maboko, alobi o ateka Zaire. Baye balingaka ngai batelemi, bakoko na mboka mpe balobi ye ayaki mpe ateki mboka. Toza ne wapi? Biso nyonso tokokende. Ngai nakobenga molimo ya Tabulei te, ngai nakobenga molimo ya Tabulei te. Ngai ntango tobenga, ntango nde Mwana Semi alakisi biso abi bozonga boye, bosala boye mpo ba esprit wana etelema boye. Yango wana bandeko na ngai, tozala nsima ya nde Mwana Semi. Élection ezali te, ba esprit wana ye moto akopesa biso yango. Le 7 wana so tolingaki. Bakulu balingaki batelema to bakoko balingaki batelema mpo yo otelemaki. Yo olingi ofandi okangi maboko ozozela election. Ezali mawa mingi. Bakoko bakotelema ntango yo otelemi. Bakoko bazali na koko eza nga na yo lelo tozali nano boye. So otali nga na 2000 na 2000 soki 8 nazalaki boye te. Lelo tokomi na 2018 elongi ekomi ya konyafuna, hein? Tozokola, tozokende na kimokolo, tozotika, tozolengela avenir oyo ya lelo mpo na bana na biso na bakoko na biso, mpo na bana na biso na bakoko na biso. Eloko biso tozobosana yango wana, bandeko na ngai, bakopetekelo munduki te. Eloko tozobunda ne mwana sebe azali nani? Azali moto to aza extraterrestre? Azali moto na kati na biso, aza na mosuni. Fumu Kimbangu to lelo Fumu Kimbangu, Fumu Kimbangu ayaki kaka lokola ngana ya bandi bebe, amelisi mwana libele, bamelisi ye libele ti akoli. Ntango peve ezwi, azongi na mosala oyo ayelaki na mokili. Toloba Fumu Yesu, Yesu ayaki mpe kaka, Yosua ayaki kaka lokola mama na amelisi ye libele ti oyo na age ya 12 ans, ntango azwi nzela na ye ba azwi mpeve, akomi ya kosala makambo oyo eyelaki. Ntango amoni ke na mosuni makambo ekokaki ete azongaki abi e bakulu, azongi na bakoko na yo kako Yesu na ngomba soki ya nini wana ya Getsemane soki ya Sinai, akei kobelela bakoko na ye, baye komona ye na bato bakufa. Bato bakufa bakufaka, bazalaka na boloko to bazali libere. Po ye abelelaki bo bazalaki libere, bango wana babimelaki ye, baye kofula ye, baye mosala oyaki na mokili. Yango wana monde spirituel eza lokola monde na biso te. Monde spirituel ezali monde mosusu. Ngai na totambola, ngai nakoti na bomoko ya mboka, nayebisi bomoko ya mboka, omoni ngai nde nakoti awa, yo omonika ngai na ye na cameraman, nazaka na cameraman te, toza bato ebele, tokoti na ndako na yo. Ntango tokoti awa, tokoti, bakulu bakoti epai ngai nabimaki na ndako, nayebisi Fumu Kimbangu, nayebisi ye Mvita Kipa, nabengi Mbuta Mochwa, nabengi Mbuta Mwanda, nabengi bakulu bamwela Kongo oyo basupervisaka baafricain, biso bato mwindu. Nabi ngai nazobima, nyonso ngai nasalaka na bango, nabi nakoti baza na ngai, to nakoloba to nakolia, oyo nakotambola, nakobouge. Matondo mingi Moseka Epala, matondo mingi na yo Moseka Njawo. Donc bazala ngai elongo, bazotambola na ngai, nakoti na bango elongo. Yango wana tozosenga bandeko na ngai tomata tokita, babimisi babinzambi nzambi mpo nga mama andi wana capable makambo nde mwana semi alakisi nga, nakosala mpe yanga eglise, me nakosala yango te mpo nazali na posa ya kokende liboso, mpo nga na makasi lokola nde mwana semi te. Omoni bato oyo nde mwana semi lokola mpo na papa ya Vuva Mokusu, Kusu azaki moko na bandimi lokola ngai kaka ya sala eglise, batie na bi yo fonde okoma obundisa nde mwana semi, akoma kobundisa nde mwana semi, akoma kobundisa bokoko, akamati Kanambe atie, alobi yo nde ozali ntumwa. Ntango bazotuna na ba radio oyo te, bazwi ba nini, ba nini, ba nini, bandoto, Kanambe azali destructeur ya Congo. Bango balobi te aza destructeur te, azali ntumwa ya Congo. Eza mawa mingi bandeko na ngai. Eloko na ngai naloba, ne Mwanda Semi azali nani? Biso nyonso tozala nsima ne Mwanda Semi. Alobi nsima ne Mwanda Semi, bokoconfondre élection, élection te, élection te. Tozala nsima ne Mwanda Semi, bakotekela munduki te, mais okobunda na molimo. Ntango ozobunda molimo yango na bike, batindi 5 bataillon, bato babundaki na kati ya bunker to na kati ya bato babundaki wana, bazalaki na minduki te. Minduki eza kobeta, me bazobeta minduki na tolo. Nani azoyamba minduki wana? Yo Kongolo oboyi kondima. Nani azoyamba minduki wana? Nani azopesa minduki wana soni? Kanyama, botuna Kanyama, ayebisa bino abi oyo wana aza mutu te, tozani na kati. Mais ntango bobe bakangi nde Mwanda Nsemi ta bakanyama wana na posa na ngai, mpo bato nyonso bayali kondima, baza kondima lokola ngai te. Ya lokola to wana bato ya Bundu ya Kongo baso baza na kondima. Matondo Kimpa Mvita, matondo mingi na yo. Baso baza kondima, baya kondima ekokani te. Okozala Bundu ya Kongo, oza na kondima ya moke. Okozala Bundu ya Kongo, osalaka parce que ezali na banini kobenga ba esprit ntango nyonso, bapedos komisukola ntango nyonso ya molimo, mpo ete baesprit ebanda koyela yo, molimo wana ebanda koyela yo. Bato nyonso bazalaki nango te. Yango ayebaki kanyama yaka, boza na posa na ngai, bozwa ne Mwanda Nsemi, kasi boza na posa ya bato oyo te. Nde bomonaki makambo epanzani na Congo, bocomprendre te, te bakangi ne Mwanda Nsemi, bakangi ne Mwanda Nsemi te, nde abimaki. Alors bocomprendre genre nini ya moto azali prison break. Alors ndu ndeko na ngai, est-ce que ososoli azali nani? Azali nani? Okobunda na minduki te, toza na besoin ya libération. So oboyi libération, yo osala mokili na yo quoi. Mais bakolo Congo bakolibere Congo, bakolo Congo. Yo kende sa libération, okozwa mpe minduki te, ozwa mpe eloko te. Epeli mbombo, matondo mingi na yo. Ozwa minduki te, osala minduki te, mpo oza na makasi wana te. Bakoteke nani? Akotekela yo minduki? Yebisa ngai, nani akotekela yo minduki? Alors bandeko na ngai, matondo mingi ya bazone ya Manika, matondo mingi. Moto akotekela yo minduki azali te. Alors tika komitungisa na yango, tika komitungisa, mpo komitungisa na biso ekosala biso eloko moko te. Biso tobunda na molimo, mpo bitumba Kongo eza bitumba ya minduki te, eza bitumba molimo. Ya bitumba molimo nde tokobikisa Kongo. So okanisi ke masasi nde kobikisa Kongo, omikosi, mpo bato ya Bundu ya Kongo balakisi bino masasi ya na eloko te epa na bango. Ndenge tata wana tobi tokodénoncer ye, tata oyo aye na biso na kati ya diaspora. Matondo, matondo ya Manika Amazone ya solosolo, matondo mingi epai bino nyonso bozwami. Matondo. Tata ayeli biso na diaspora, azofunda bacombattant, afundi bacombattant, alobi tolingi osala minduki toboma président na ye ya Bundu dia Bundu dia Mayala, ye président na ye Kanambe. Biso bacombattant tozoteka minduki. Bomona lettre wana to mokanda wana kala mingi te. C'est un papa là, afandaka na Belgique, afandaka na Congo, azali kosala na UDPS, asala plus de 30 ans na UDPS. Aye komona ke bayuma nene Bundu ya Mayala, ayebi kotisa na bato anere na Mayala, alobi te afunda bacombattant. Aza na Belgique, bientôt bokomona makambo na ye. Matono mingi John Kasa, matondo mingi. Arieti Tosomba, matondo mingi. Mama Tosomba udia beto. Donc tata wana azali na biso na kati Europe. Yo Congolais nyonso oza kopusana pembeni ya tata wana, aza kosala banomination ya Mayala, bokeba na ye, aza koluka liwa na yo. C'est un homme azali na kati ya Bundu, aza na kati ya ANR, akomi mokanda na ANR. ANR nde abimisi mokanda wana. Eza na bato ya ANR mpe baza na souci ya mboka oyo wapi. Aza kofunda biso bacombattant, tongi tosala minduki tokende kobundisa ce bête. Bato wana ekutu babime, tata wana aza maladi, nani akotekela bino minduki? Tata wana aza na Europe awa, aza na Europe. Bacombattant ya Belgique bokoyeba nkombo na ye, bokoyeba makambo na ye, mpo toza kobimisa yango libanda. Un escroc comme ça na UDPS akoki te. Amoni nde bayuma na ye, lokola alobaka kikongo, amoni ke ifo nakosa bana bakongo, lokola nalobaka kikongo bakolanda ngai. Mais azobosanaka Bundu ya Mayala esalaka pamba te, esalaka na bato ya mpeve ya Bundu ya Kongo. Yango wana omoni solution ya papa oyo atindi babiloko na Kisasa ebele ekobima, ekorevese. Toyebi tata oyo soki azali nani, kindoki oyo ayeli biso na kati ya Europe, na kati ya bacombattant. Tofungola miso. Kasi bandeko na ngai, nakomi na suka ya manaka na ngai mpo na mokolo mwa lelo. Bandeko, tobosana te, tokozongelaka yango. Bato balingi libération ya Congo, tokokutana na bino na France na le 77. Kobosana te kobenga na numéro ya telefone ya 033 68 40 29 491 68 40 29 491 to 0033 76 97 17 8 31 to 0033 6 6 6 5 3 9 4 87. Wapi bokoyoka programme nyonso ya feti ya yaya na biso Vita Kipa, oyo wapi commémoration na ye, tokokanisa ndenge azongaki na mokili ya molimo, mpo tokosala yango nde mokolo wana. Na bokoko na biso ezalaka mokolo yo botami, mokolo okozonga na mokili ya molimo, mpo ye mokolo okozonga na mokili ya molimo nde eza mokolo esengo, mokolo monene oyo wapi tozalaka nango. Bandeko na ngai bana Kongo, babe na Kongo, matondo mingi na bino baye banso bolandaki ngai, baami na ngai ya Facebook, baami na ngai ya Mama Kongo Kipamvita, to baami na ngai ya Bomoko ya Mboka, bisika biso bino bozali. Matondo mingi na bino banso, nde toyokani mikolo mizali koya. Matondo, ingeta, ibobo, ibobo, Bomoko ya Mboka, malobo mboka yo, matondo. Ela, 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 ela. Kaka mpona kolanda. Babisite ya kaka moko. Elengi ya kano, elengi kitoko. Bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka. Babi bomoko ya mboka ndi moto ekangi moki. Bana Matadi, bana Bandundu, Équateur. Po bolantaka bomoko ya mboka. Ela, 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 ela. Bomoko ya mboka. ZBK MM na Bela. Eyindi na bomoko ya mboka. Landa bomoko ya mboka. Bomoko ya mboka, elengi kano.